Merci, Bandeko Balandi Batali Magazine. Mazaya ebongisa mipe epesa meli wabino leki wabino mwana wabino dete landre king elezi mwana ya mama anyese tu lenge ezala kananga esengo na kota kana banda kona bino sans invitation pe na ba telefone na bino yambo ete na banda masolo nanga ya mokolo mwalelo na pesi mbote na sa divinité tata Simoni Kimbangu kianga ni le patron de la 4e génération pe na pesi mbote na ba iponso ba kolanda ngai na ngonga oyo na etando eke ya bango na pesi mama Marie Toulungi Dizi dane na France de Telande Kingelezi a pesi yo mbote pe na pesi mama Adeline Ngansi na France de Telande Kingelezi a pesi yo mbote pe na pesi mama Ntaku Denis de Telande Kingelezi a pesi yo mbote pe na pesi mama Régine Lunkondo mbote pe na pesi papa Nsunda na Suisse de Telande Kingelezi a pesi mbote pe papa Beken na Londres na molonga ni na ye de Telande Kingelezi a pesi mbote lelo de Telande Kingelezi mwana mama Agnese Tulenge na plateau na ye azali ye moko a kolobela bae ba kolanda ye nini we baka ete soki de Telande Kingelezi avandi na tata poeto avandi na moto mosusu ba kosolo likambo ya sa divinité le patron de la 4e génération lelo de Telande Kingelezi azali ye moko na kobetela bino lisolo moko ya kitoko esika nyonso ba ebanso bokolanda nga na mikili mia pote pe na mikili mia afrika boko sepela ezali pe tokopesa bandeko na biso concert oyo basalaka na makambo oyo de Telande Kingelezi akoloba voilà soki omoni esepelisi yo komela biso na ba email ndenge bokomaka soki pe omoni ke yo moto salaka makambo wana ntika voilà de Telande Kingelezi mwana mama Agnes Tulenge akutanaki na ndeko moko to mama na biso moko tosolonaki na ye na likambo moko oyo aotaki kokutana ngo na vie na ye abeteli ngai lisolo wana nayebisi ye mama tokoki kovanda na yo tosolola likambo wana alobi te yo lobela kaka ba ebalandaka yo ete oyebisa bango makambo nini oyo ekomelaki ngai batata bamama bandeko batali magazine tomazaya tofungola matoi toyoka ndenge de Telande Kingelezi akoloba likambo wana esalaki ngai kobanga pe esalaki ngai na mpasi mama wana azalaki na salon na ye tata moko azalaki moto ya mbongo azalaki koya kotika mwasi na ye na salon oyo mama wana oyo tosololaki na ye abetelaki ngai lisolo wana ndenge amonaka tata wana yaka kotika mwasi na ye na salon wana soki atiki ye azomona mituka ya kitoko tata wana akoshanze mituka ye pe asalaka mosala na ye oyo epesaka ye mbongo batata na bamama tolanda na bokiebi akosala mosala oyo epesaka ye mbongo me ndenge mokanda mwa tata nzambe elobi ete kolula ezali lisumu me kolula mosusu ezalaka ya malamu papa te ekoki kopesa pe avantage na makambo oyo ya malamu moninga asali likambo ya malamu otali likambo wana obi o ngai mpe soki nasali yango ekokende bien me soki oluli na ndenge ya mabe sor na yo ekozala ndenge nini voilà tolanda mama wana ndenge papa wana yaka kotika mwasi na ye na salon na ye soki ya ye na kati ya salon papa azobeta masolo mama mpe azobeta masolo ye mama wana azalaki na kati ya salon wana akomaki kofina papa wana miso akofina ye miso akosali ba geste talaka biso pe bana mibali soki mpe tomoni likambo wana en tout cas place wana tozalaka mpe mwa faible soki mpe nayaki na calcul na yo nabandi mpe kofina yo mpe miso babandi mpe kopesa na bakodi na bango wana titititititi ekosala ndenge nini tata wana alingi mama oyo azalaki na salon balingani batata na bamama tolanda très bien makambo nini esalamaki apres ya kolingana wana ntango balingani babandi kosala yango ya kuku ya kobombama ya kobombama ya kobombama mwasi oyo ya ndaku azali koyeba te mokolo mosusu mwasi wana ya ndaku aye kokanga mama wana ya salon azali kosala ye suki na mobali na ye mama wana komte ayebaki ndenge bango bazalaki kovivre na mobali na ye
alobi oh vraiment ezali délivrance pa inangai batata na ba mama boyo kali solo yo yeko pesa ngai na yo pe toli mama wana asali ndenge nini ami bimi na ye malembe na ndaku na ye libala ami kei na ye mama o wana ya salon alobi bon nga vraiment awande batike lingai kopi na ngai ya kokota moni ndaku kitoko makamu nyoso kitoko ba voiture na lupango bilula lula yo komona moto ako mata ba vion yo komona moto ako uta kini ako kende pota ako kende ako zonga ako uta ako kende ako zonga yo mutema kaka pasi nzoka ni oyebite nzambe apesaka moto na moto na likabo na ye lelo ezali tour na yo moto ko tala nga lobi kuna kozala pe tour na ngai ko welela na vie eza pasi tola na lisolo yo malamu na bokebi nyonso. Mama wana asepeli akoti na ndako. Kokota ye akota ki na ndako ya tata wana. Tata wana lobi na ye, hey, mama na ngai. Osepeli nenge akoti na ndako na ngai, omoni ba biloko nyonso ba mituka, omoni vraiment ndako confort. Abi oui na sepeli. Abi si me, abi oh, me lisusu nini? Alobi biso awa na ndako na biso. Ce qui te commis 0R, tu l'as la calice sous tes, tu l'amour qui, oh, 0R, papa, bah, tu l'as la ka. Si que 0R, n'a yo toko l'amouka, pour nanin. On dit ma qui yoko tanandak, oui, n'en dit ma qui nako tanandak. Mais y'a un aipé na yébisio, ce qui te commis 0R, n'a yina yo toko l'amouka. Ou comment na makambo, nini ou esala magana kat nandako nangay. Chala ko munga la moto ko simba biso na bililingi ya kitoko ako landa pe li solo yo vraiment très bien. Mama wana konte la mona ki deja basombela ki yemi toka. Ye pa komi ko bi mazo chanze ndeka mobali ne azali ki ko chanze wana. 0R ko kakate, 0R e koki. Ayebisi mama to la muka. Bango pe balamuki bango mibale. To vanda nini papa alobi to vanda ngai na yo totala kake loko nini elingi esalema batala kaka boye portail ezalaki ya kokangama portail efungwami amoni de bato ya mbinga eba o batala ka film Goliath babinenge Goliath de bato minene lokola ba Goliath babimi wana na mondele moko de bato wana basimbi cercueil tolanda na bokebi basimbi cercueil moko azalaki liboso asimbi cercueil liboso moko mususu na sima asimbi cercueil basimbi yango oh mama anabi o makamu nini ABC vanda calme yo tala makamu nini ezo salama a mondele pe liboso cercueil kitakate bakiti si cercueil wana na se mobali na ye yebisi ye. Tango ba kofungula cercueil oyo. Moto oyo tokomona na kati. Soki azali mwana. Soki azali papa. Okotala nga ndenge na banda kolela ye. Yo pe fo banda kolela mutu wana lokola bongo. Ba tata na ba mama. Balandi ya magazine Tomazaya. Yo moto. Boyo kite sango na kati na fami na bino, leki na yo akufi, to noko na bino, to kamaradi na yo. Boyo kino sango moko te. Meba uti ne bembe moko baye nango na kati nandako na yo. Baye bishio banda kolela. Ogo banda kolela lulenge nini. Afungo la boye, papa moko alali wana nenge soki mota kufi nenga lalaka. Mubali wana bandi kolela papa e mwasi palandi papa e papa e papa e ba bandi kolela banda 0R ti 4 dimante tango ba silisi kolela mondele wana bakangi cercueil na ba maître tango ba kotaki portail e fungwa maki mais portail e kangami bango ba koti na kati yandako baleli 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 basilisi batata na ba mama balandi ya magazine Tomazaya
bango pe bambibi tango babimi mobala ebisi mwasi na ye kota na kati ya chambre mwasi akota ki na kati ya chambre tanga koti na kati ya chambre amoni tala mbongwe bimi pe wana oh atuni mobala mbongo yo zalaka na ngonde bimaka bwe mobala ebisi wi iyo landa ki muninga azalaki na kati ya ndaku bilula lula iyo mama soki yo mto salaka makambo wana iyo tata soki yo salaka makambo wana landa lisolo na bokebi mbongo bazwi mbongo mbongo bazwi mena kati ya ndaku ya tata wana na mama wana bato balala kuna te kuna soko oye na yo ole na yo, omeli na yo, makambo nyoso, oza ki nangu posa sala. Soki poko chabi loko na chase o mema, soki poko za ozwa nini, mima na yo, kende na yo. Meko lala te na kachi anda ko wana. Pona nini, bango bazali na matanga na bango balela ka mikolo nyoso. Bino batu bazolo, batu bako kufa na este, batu bazo kufa boe boe, metala batu mususu, bango balela ka na bango shakishu. Lobi nangu lisusu. Batata wana bayeka kandenge bayaki bafungola boye mama ah mama na yo kufite mama leki na yo kufite oh mama ya kamaradi na yo songolo akufite ubandili susu mama e mama e mwana mwasi wana oh ekomi siko komi tungisa ye ni makambo oyo nzala ki konvie njoka ni makambonga na ki konvie ezala ki ndeboyi ngai makambo o nazali kokokango lisusu te okokokango lisusu te ndenge nini yo landa ki prestige omonika ka baya kotika moninga na jeep omonika ka baye na sala na sala na opotia kango cher batu bako futa mbongo pe ya bien me olingi kaka kolula biloko ya moninga lobi na ngoli susu atala boye oba yeli susu na mwana muki ah mwana na ngaye ah mwana na akolela kaka ah mama na bipa oza normalité ayebisi mobali na ye ndengo za boye papa ngana kokina ngali susu te makambu na komona awa tata wana ayebisi ye soki yo bimi na ndako na ngaye ndengo zo bima ozo kende kokufa po makambo yo moni okozala awa ti soki yo kufi ubenga na kufi okobetela moto moko lisolote batata na ba mama mama wana alobi jamais soki na kokufa na kufa mengai il faut na bimana kati ya ndaku oyo tango mobali na ye alobaki na ye bongo ye alobaki na mobali na ye bongo te avandi kaka nye mobali ya kei na ye mosala tango mobali ya kei mosala ye na sima na nga azwi decision alobi ngai na ndaku oyo nazali kobima soki ndenge nazo bima boy soki nakokufa nakokufa me ngai nakei koluka basali na nzambe mpona yebisa bango makambo oyo batata na bamama balandi ya magazine to mazaya mama wana akobetela nga lisolo wana nayebisi ye nzambe sa divinité tata Simon Kimbangu le patron de la 4e génération azali mama okobika pe okozwa lobi kona yo soki olobi makambo na yo na ndenge ya solo mama wana abimaki na kati ya ndako wana tolakisi epai ya sa divinité tata Simon Kimbangu mama wana alobi makambo na ye mama wana batata na ba mama tina moyi mwalelo na koloba na bino lisolo euti koleka mikolo mingi te me mama wana abiki andimi abima esika oyo azalaki atiki bamituka atiki makambo ya ndenge na ndenge mpona nini
moment oyo ngai na yo to komi na yango to komi na moment ya suka yango bo moni te nzambe soka lingi ko sali kambo na ye akebisaka bana na ye azali ko teya teya bana na ye akoloba likambo po ngai na yo to changer Toyo qui était sa divinité, Tata Simo Kimbangu, le patron de la 4e génération, a sengi moto na moto. Ozala Kimbangise, Ozala Kimbangise te, pesa $30 na yo. Kotou na te, yo moko koye ba ete $30 wana, e ko sala nini na vi na yo. To e ko sala nini na libota na yo mobimba. Biso twali na nzambe mosusu te nzambe na biso ezali tata Simone Kimbangu kiangani soki yo moto ozala kana banzambe na yo moto sukumisaka kendeka kana banzambe na yo me biso to dete landri kingelesi mwana mama nesi tulenge na shalako moto ako filme biso pe bililinga kitoko to kumisaka sa divinité tata Simone Kimbangu le patron de la 4e génération Azalaka na biso, azali na biso, pe akozala na biso, libela, libela. Batata na ba mama, balandi ya magasin Tomazaya. Tomazaya, toali na pose ya koyeba, yali na likongo. Toali na pose ya koyeba, yango toali na pose ya koyeba. Moto nyonso alandaka dete landri kingelezi dans le monde. Nenga na lobaka, peut-être soko zali na lisolo na yo, Bengangai, to komelangai, soki yo kokano koloba te dete lande kingeleze ya koloba, to makambo oyo kutanaki nango, epesa ki yo mayele, to baninga mosusu petetre bazali na makambo wana, e balanda, dete lande kingeleze, ndenge biso to kopanza sango ya tata Simone Kimbangu, e chandise baninga pe mosusu, oya ebi asala kanaye na ignorance. Po bato mosusu basala ka makambo, Na kotanga musicien mon côté kombo na ye musicien o abanda musique kala batuna ka lisusu pa confrère na biso est-ce que na yo ndengo za boye makambo salaka na age na yo makambo salaka yebaka abino makamusunga na salaka na yeba na ngaite mukolo abanda musique kala nazolo ba makambo mususu salaka ayebaka na yete bon Na quelque part pe na lobagi azoko sabiso ya zala aneka kaboye. Me nzoka ndepe azane pe na raison na part quelque part makamusu salobi. Po makamusu yozo muno zo sala bien. Me so bazo lakso nzela te ya nzambe. Ezali mabe. Me so giba ebisio makambu boye basala kayango boye bazo ngisaka boye. Batata na ba mama esika ndeyo ko comprendre ke ah makambo nazali ko sala ngo na ignorance nazali ko yeba nga yango te tala makamba ngo ezabwe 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 voilà te konoka lokola mbula te dete landi kingelezi tanga akoloba masolo na ye esika Patrick Kiyame azali na Canada atondami na esengo esika Joba Hambana alipe na Canada atondami na esengo esika vena nga black media lajos mbala na Allemagne moto ako simba bililingi na Allemagne kuna vena nga lajos mbala mulonga ni ya mama Natalie dete landi kingelezi apesi bino mbote mama blondini wazungasu libota na emu bimba Charles bana bana nyo so baleki na biso nyonso dete lande kingelezi apesi bino mbote na papa Guilain Makoko dete lande kingelezi apesi bino mbote pe papa Mata na pesi yo pe lisusu mbote na pesi mbote epai ya mama Wivini Diangenda na Allemagne dete lande kingelezi apesi yo mbote pe na pesi mama Ani na Londres mwana jete ki ya tongo talaka nde dete lande kingeleza benga kae wana mer na nga dete lande kingeleza pesi yo mbote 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 pe na pesi bay bonso oyo balanda kangai talaka boze bele na ko banda ko tanga kombo na bino ekosila lelote papa dialunga na lobaki na biso ete soki yo tongi Yerusalemi te mapamboli ezali te Iyo moto tonga kankamba te. Oko tonga na bisika moko boye kuna ozana na benefisi te. Ozana na benefisi ezali pa ya sa divinité tata Simone Kimbangu. Salela nzambe. Iyo pe oko sepela. Tata Simone Kimbangu kenga nyalo biete. Mabota oye mataka Yerusalemi te ezali na mapambo li te.
yo Yerusalem yo mto ko talanga Yerusalem nini yo kenda osala Yerusalem na omoko na ndaku nayo Yerusalem ezali na kamba Jerusalem mabota nyoso to mokili mobimba to ko matana kamba Yerusalem. Merci na bay bonso bozama kili baku ya kolanda biso to komi na biso na suka na pesi mbote epai ya mama nono mbala na Angola de telande kingelezi apesi mbote pe na pesi farne lise tout lenge na Angola de telande kingelezi apesi mbote molonga ni ya papa Dasha na bosante pe ko pesa mama Gilles Vansila Ntelo, maman a gradi tout lenge na paraclet kiangani. La pesi famille kingelezi mobimba mbote pe famille tout lenge ou ban angola ou ban apoto de telande kingelezi a pesi mbote. Moto asunga ki biso na bililingi ya kitoko ezala ki papa mongala kiangani. Yende motazala ki wana na sima ya kamera yepe motazala ki na realisation. Coordination ezala ki mwana mboka deteranda kingelezi mwana ya mama Agnes tu lenge soki tata nzambe abateli biso to mona nimbala ya sima bye bye.